lisusu ya komona bino ebele bino bato balandaka biso na www.congolokolenews.com na bayo balandaka biso na lokole ya Congo kuna na omona Place des Jésus eto okota na www toomona kuna Mama Gidi Bisengo na Belgique kuna tozomona Papa et Mama Nzambi lelo Congo lokole eza ya kotambola na centre ville kotuna bana mboka. Ministre intérieur alingi lisusu bazongisa opération Likofi 3. Or liboso opération Likofi 2 esimbaki nango tomonaki kimia ekotaki awa na RDC surtout awa na capitale okotambola na centre ville nyonso otambola Chega Olanda ote kuluna Olanda ote vraiment kimia ekotaki eza na cité nyonso otambola mais droit de l'homme et koboya ba peki c'est que non et ko sala maté ba koko boma batu bongote yango wana fallait bazongisa ministre intérieur alingi tusu bazongisa yango donc tuna bana mboka ba moni ndenge nini bazo sepela ezonga tote aloni bien mbote papa mbote maman ministre intérieur alingi lisusu kozongisa opération Likofi 3 opération Likofi 2 esimbaki nango kotaki na mboka bashege bazaki sute kuluna ediminyaki ezaki sute ndenge ezaki boso mais droit de l'homme epekisaki bakanga su bango te baboma su bango te mais sikoyo ministre intérieur olinga azongisa ngo yo moni boni. Merci maman pour la motuna kozongisa ngo eza mabete mais l'état pena o babengi l'état na procédure ya musala de ko kangi mutakuluna l'état boma mutute l'état faut pesa mutu discipline kanga eso katele condamné à mort quand elle est en prison. Si quand elle est 10 ans quand elle est en prison, mais kobomate, kobomane c'est infraction. Si bobomi droit de l'homme faut quand l'état na biso faut la nila. Voilà c'est normal. Mais bon ndenge babande ko kanga bango bakangi bango bache bango na prison. Au moins susu après 1 mois 2 mois babimisi bango baso zongela susu. Mais ndenge l'état soit qui décision que non aboma bango. Est-ce que bomona ki on mabe? Bon kobomeza mabe, koboma pema eza mabe. Kanga na lobi bien que kanga katele condamné à mort en prison. So katele condamné à mort 10 ans on est normal. Mais so ko bima so ba kangi ba bimisi ba na ba bimisa bango. Ka bango ka ba l'état. Ba zuma ko ba corrompre bango ba zusu mutu na ba bimisi maintenant ça mutu abomi mutu. Et c'est peine ne senga na kata prison ku fona kata prison. Mais ko boma na maboko boy ndeza mabe on est biso to boy même droit de l'homme pas boy. Boka tele 10 ans bo bomaye na prison wana ça va. Merci. Merci papa. Mbote papa. Mbote maman. Ministre intérieur alingi kozongisa kuluna Likofi opération Likofi 3. Mais babanda ki opération Likofi 2 tomona ki esimbaki. Mokimi ekota na mboka ba miyibi bazaki lisusu te surtout na cité ba kulunaire bazaki lisusu te na ville ba chege bazaki te autant okosomba eloko na yo atotikisa ki poele mutaoyi ba yo azate. Mais lelo balingi lisusu bazongisa opération Likofi 3. Mais droit de l'homme est pekisi yo moni boni bon nangana ko yikolo baboye droit de l'homme est pekisi makambo bango bazo sala ye droit de l'homme azomona te azomona makambo ni loba makambo bango ba kulunaire bazo kata population mama za na zemi ba pasoli libumu mwana bimi libanda ebongo ye nani azomona yango te nani droit de l'homme azomona makambo wana te ngai susi na ngai za boy soki opération Likofi zongi mutu na mutu etumbu na ye oyo makambo azo sala bakoki kokata ye ta loboko po loboko wana yango ezo sala musala wana po mutu nyonso ka monika ke mutu azo sala des autres maboko ekata na nyonso mibale ezo lakisa ke mutu wana za kulune mbala moko bakochaye maboko wana nde solution ya malamu yango bon ba okata maboko est-ce que droit de l'homme est pexaté bon droit de l'homme bon droit de l'homme yebe atala makambo etali sikoyo eza problème il y a Likofi 3 et zonga eza bien mais ba norme wana ya droit de l'homme ba ko respecter ba humain même ata mwana asali mabe azaka mwana ya Congo esengeli bakangaka bango batia bango na prison ba condamné bango ekete para oyo ayebi ke bakangi mwana na ye amona ke mwana ye alimwe pour toujours eza bien te so mutu asali mabe batia
basala l'état pour akanga atia na prison a rééduquer bango moto nyonso oyo azali rééduquer akoki ko changer abongwama atika mabe akota na malamu. Alors omoni que ceux qui droit de l'homme a raison, ceux qui ministère a raison, ayebi muto azo défendre kanaye. Merci papa. Merci ça bien. So bazong opération likofite ça bien. Po batu ba okufe belé na mboka. Tozo kemba batu pe ba okufa lisusu. Benye baza atala. Bafungula ba magasin, batekaka misusu bazawa, bazaku na mikanda te mais so te 1000 boso magasin. Atina soda beta binsa libanda. Ah, batina ba sécurité ba beta bato ba okanga batute. Opération likofi so ba bimisango te eza bien idée bien po turoyo ba bimisa ki yango bato ebele ba silaki. Même que bato ba boma baza ba voyou mais baza bande na biso. Baza bande na biso bobomi ba pour rien. Bolinga bo renforcer au misa sous deuxième po boma sous bato. Est-ce que ça bien? Bato a gouvernement ba okela biso mawa toza bato mboka. Mama bimisa opération likofi ba boma na ba pays nyonso ba bandi bazala. Mais maramba oboma wana to boya on a Congo. Merci papa. Bon, c'est bien maman. Bon, le col a ba salika bongo ezonga te po ba innocent pe ba kufake belé et kasi ye l'état na biso atala ba miyibi ana bazongi lisusu. Ba miyibi bazongi na ndenge mosu ya mabe ezala rabisi to wole na transport azala yo kasa mutu malamu nzo ane moyibi aye pour azu appareil akenango. Likamwane sala biso pasi et l'état zo sous décision côté ba miyibi o ba bandi ko zonga ko yiba ba appareil wana. Et loko la to ningi ba miyibi ana ba lungwa ezala te. Merci mingi maman langa pour na malobo pesi ngai. Problème eza ndenge nini? Komoni biso ba congolais to mesana ka makamba otangisa makila te. Makamba otangisa ka makila o biso to yebi yango te. Bana to koli pa ba koko na biso to komi bange boy. Oyo ba hela ki biso opération likofi ya deuxième. Maman ngapo na nga na puyango makasi. Kozwa ba mama batu ko chuba bango ba mbeli mama za zemi 9 mois ochubi mbeli. Bozo bo mama bozo za makila batu bozo kata batu bakingo. Nga na puye général kan ya son excellence. Na puye makasi opération 3 ya likofi zonga susu. Lelo na kata ba re e komi su moyibi susu makasi. Donc mutanga kota boka poche ba yibi na portefeuille. Okoti na zanu lokwa to komi na décembre na novembre. Moyibi yaka su makasi ya koleka. Na sengi na son excellence vraiment a appliqué ma mibeko na yo a lobby pour l'opération likofi 3 pour to komi calme zanu komi koti na chenette na yo obimi nango. Zanu komi tambo na saki na yo ozongi nango. Mais tant bato ba yo kiboye ba kimi. Tant ba yo opération ngo e dozaki ba zongi le ngo su makati. Donc a appuyé vraiment opération likofi 3 tina suka pena akanga bato mibi baleki tina suka. OK. Prévenez au moni ndeza boy tozo sola na simalanga mibi bangwana bazana sima. Opération likofi il faut vraiment et j'appuie à 100%. Ba kenango vraiment tina suka ba boma bato na suso ba continuer ngana. Merci beaucoup maman langai. Mbote papa. Mbote maman. Mbote papa. Mbote maman. Bon, likamwango tozoyo kango na lolenge ekeseni. Droit de l'homme na koyoka na biso azoboya opération likofi te. Droit de l'homme azopekisande ndenge ba dérapage ezo salama na mibeko oyo ezopesa. Soki le général Kanyama apesi mibeko bayo bazokende ko sala mibeko ango nde bazokende ko déraper na situation ndenge ezo salama. Biso bana mboka tolingi opération likofi 3 et salama. Mais et salama na norme ya droit de l'homme. Na ndenge ya que soki bazui moto, soki kuluna soki nani oya zo sala makambo mabe. Bazwa moto wana batia ye na disposition ya la police. Batia ye na disposition ya justice de sorte que basala makambo mabe te. Mais soki ekomi que moto bazui moto abomi moto mosusu. Mais bawe bazo censé kotia droit de l'homme bazui moto wana bakie ko bomaye wana nte mabe. Alors droit de l'homme il faut droit ya moto ezala respecter. Moto ata soki asali mabe ata soki abomi moto eza na ndenge oyo mibeko elobi
pour bakende na moto wana. Oui, c'est ça maman. Dans ndenge bakangi miyibi bazoleka donc poto na ba image po mona ke ba ndeko bazana kimia te papa ndenge bazokanga ba miyibi bongo yo monyango boni donc Kanyama tika batika opération du Kofi bien continuer. Et son excellence Kanyama alosa musala kitoko mais mabe kaka ezali pona koboma koboma ndeza mabe so muda sali mabe zoye tinde na prison centrale ezali mais mama koboma wana pesi bebele leçon kasi bango babande ko boma ndeti ngai mo baboma cousine nga na fiki na zaki na zemi batuba epenza babande ko boma siko so babomi bango eza mabe so babomi bango eza malamu po bango bazo boma mais zo pesa passe na ba parents pona nini mwana oboti 9 mois lelo babomi eka buna musana ya mabe anda kosala malamu basala bango kasho oya bango ya makasi ke baboma bango boye po droit de l'homme a kosepela te yango na koyebisa papa na biso général de la ville Célestin Kanyama biso toza bana na bango bana ba policier tovandi na kanfungula mais ata bazali koboma ebele bamonaki batikaki sikoyo bandi kozonga muke batika koboma mpona droit de l'homme basala bango prison ata na zamba moko boye bakende kovanda décembre novembre ba miyibi baye mabe batika bango kaka bamenasaka papa mamususu aye na mbongo na ye apasa ki fonctionnaire batika ye kaka. Oui, bonjour. Ah, bon abakuluna, merci. Vraiment, naza d'accord nango. Naza vraiment content na yango. Pourquoi? Parce que ceux qui kuluna akutani na yo, aotika ote. Nga naza victime à 3 fois. Oyo bakuluna tokutani na bango na nzela, babotolinga batikanga na kilote. Pe baboma cousine ngai kaka bakuluna. Vraiment ce qui général Kanyama to la police congolaise c'est une décision yakobo mato ya kozongisa Kofi 3 ya Kofi 3 pona nga naza d'accord droit de l'homme et BBC et encourager kuluna pona nga droit de l'homme et encourager kuluna batia bango na makala bazotika te ba présenter bango na prison makala bazotika te bamemi bango na angenga bazotika te bakenda même tina prison ndolo kotia bakuluna douleur ya prison ndolo batie ba prison ndolo prison ya basoda mais batie ba civil mais bakuluna bazotika kaka te mama mpona nga opération de Kofi 3 ezonga po ekomi trop dur ekomi laisser aller opération de Kofi 3 ezongi souci na biso za boya bazwa bango punition mo boyeko ata musika babanda osa muyibi ana patala makasa osa misala bato osa misala pe kuna bilanga kuna bazate bazape na ndoba osa bilanga bakesaka bilanga kuna bazonga asute bakangie bakesa bilanga azonga asute po soko bomi o ezobeza moral batebele mais ko kanga yo kesa se bilanga na nko azonga asute bilanga aseba bilanga na leta na nko fele. Merci maman journaliste pour na motuna opesi biso na likambo tali bakuluna vraiment ezo sala biso passe na mboka Congo kimi ezalité ngana kosenga na son excellence le général Kanyama et loko liboso ezali ya koyeba que peuple congolais ezo souffrir et ami balé na likambo tali bakuluna vraiment et na ye ko remarquer et loko moko na kati ya mboka na biso que na ba mosala ndenge chef azotinda ba soda na yepo bakinde kosala mosala ya koluka bakuluna to ko remarquer loko moko za très important zalia que na ba policier mosusu oyo bazali na kati ya mission de service ya koluka bakuluna bango pe bazana kata kuluna lisusu okomona policier ko kanga mutu ayepo na koluka bakuluna mais ye moko pe akomi kuluna akomi ko botola ba telefone na batu akomi ko sala ba crime oyo na policier pe na ba policier na ye oyo azako tinda ezo sala biso passe bon pona opération to boyo opération wana te opération na kaza muibite na ibaka te
oyibi alinga yiba sous policier ko problème ezali au moins ba betio a ozo mama ezaboye nga zoleka na oti biti na oya na oti biti na zwa na nga boye koleka na oleka eza batu tu ba koto ba kotela nga tv yoka nani na mo ibite tv na oti biti nde na zoya so na butali ka boye via bisinga yo nga simbaki ye mais siko batu bakangi mo bakena bango baza kuna menga za mo ibite fe eve na mo ibite fe eve na mo ibite ko fe na mo ibite nabani ba venga za mo bomo ya botala nde ba ocha kumba na maboko ya ndeko papa bazocha ekaka mboka ngo kaka boye opération likofi 3 ezonga te ndenge nini na makambo ya boye yo za na mbongo na moko koma otambola na mbongo okanisake ya yo mama na makamba boye bakangi opona nini kasi tenga oti biti na ye so bato bakangi bango nde bakena bango songa na vandi boye na sa eloko moko te nini te na oti na biti na ozonga siko maso okuta kwata ebi nga teka nga beponge bakuse kuna ya rai so koya na nga boye nde via bikyo te to ami yibi ebele siko bato so basema comme na monga ba okena bango bino siko via kanga na comprendre te mama yoka ye papa ngai naza koleka na bokasa yo zana agent de l'ordre policier na sala na circo na combat de défense na IG ye naza koleka pour soma papier mouchoir ko bimaka zo makala bokasa na bimabwe bango bazaki 6 na mwana mwasi moko net 7 moko ya sanita leka mibale na sima bachanga maboko na poche awa omoni mbongo yango na pare na bimisa pare ba chali na poche bakana biyo ko beta bolite akimi baleka bi iya lobi tika baleki ole bakene na bango bakomi liboso bayibisu mutu appareil ngasiko na retour na zosonga na kuda likama mutu ala zo se plaindre ba police za ba miyibi ba kote beleta la bayibi ngai kutu appareil na mbongo baza kote ni obo to landa bango masa za ganteni accompagner ka to bani ko landa bango to récupérer misatu nano ye po ya sala suba ba ndeko na intervention ana basale lié ya ko sala intervention ngatela be ye yo azalaki na ekiriwana yes kozo nga wanga la kyo ya zali mwana ya kwata ya wanga lobi na par conséquent azako mona epa ingai na sala kana circo donc siko neza bona zo kende na ye tika nyama ya récupérer par la biso na circo. Merci papa Moyibi eleki makasi toza ana vendi commerce Moyibi donc somo Non pas papa, c'est des merci.